Biso moko tomikotisa na baerreur mpona mabe na biso. Eza nini oyo yo olingi okomisaki Nzambe? Omoni mabe na biso place tozali. Pour répondre pour ce qu'elle est en train de dire, tolobaka nini? Tona dashma, tolobaka olukaki makambo. Okosisa eloko tocomprenaka te. Ora na grâce tozalaka nango moko, mutu na mutu na oyo aye. Justement. Ocomprendre, yo oza na bagrâce na yo, babiloko na yo Nzambe acréer na ndenge na yo. Donc ekoki kozala na nga ndenge moto nde toka bilongi différent, nde makambo nde Nzambe mpe nde acréer biso eza différent. Okozwa ya nga lelo na ye, nasali jalousie, nalongoli yo place oyo nga na ye. Bande batala yo ya ndenge moko te nde baotala. Bien sûr, peu importe bondima nga, bondima nga te. Yaya, eyebakisa nga ni un, elongola nga ni un. Donc je reste ce que je suis et je fais ce que je fais. Omoni jalousie, moto aza jaloux na moto ndenge mabe aza ndeko ya ndoki. Andoki nde kotema ndoki tuku. Koboma moto ebandaka na do ya mike. Alexandre. Azila olakisi mwa mpe bolia, mwa mpe bolia, bomela. Na bien, ntango obi olakisi wana, kozwa couloir, opportunité osali mabe, osali mabe mpo ani déjà na motema. Oyina ye. Bato baya te, obanda bango mabe, obanda bango mabe. Invitation lokola ardoise, mais avec divin bainvitation en bois, neti kaka basali yango na Joseph, tata mobokoli ya Yesu, grand menuisier. Bainvitation en carton na bafololo nango, jardin d'Eden. Invitation ya boye bango ya mokolo mpe tilata mabe. Maison Given abosani bino te, atieli bino mpe promotion ngole ya pamba. Maison Given balingaka mboka boye te. Vous êtes trop amoureux du pays. Wow! Given, vous exagérez. On n'aime pas le pays comme ça, on n'aime pas le pays comme ça. Congoli solo. Congo Esengo officiel plus, la chaîne de l'excellence et la chaîne de professionnels. Je dis un grand merci à tous nos abonnés. Abonnez-vous, abonnez-vous sur Congo Esengo. Et là, je vous dis bonjour, bonsoir. Cela dépend à l'heure à laquelle vous allez suivre notre émission. À la présentation, c'est Béni Locasso, la Queen Bee. Pichou Monsa derrière la caméra. Je te dis merci beaucoup pour cette très belle image. Et là, je vous demande de vous abonner. Abonnez-vous massivement dans notre chaîne Congo Esengo officielle et continuez à mettre 12 j'aime et de vos commentaires. Voilà, nous sommes toujours dans notre émission Masolo Nzoto. De titre et émission na biso et il y a beaucoup, beaucoup toujours de trucs à parler. Tout le makambo ebele quoi. Tozana tout le mambo ba vie amoureuse, vie ya famille, bamambo to eleka dans la société. Et comme toujours, je suis avec mes invités. À ma droite, j'ai Aimé, Papa Aimé Moulopo, c'est comme ça qu'on l'appelle, le DG de Créa Business. Et à ma droite, j'ai ma consoeur, la grosse Pierrette. C'est ça son nom. Comment ils appellent Pierrette? Mais change kombo. La grosse, ça va? Bonjour. Ouais, ça va, bonjour. Voilà, comment tu vas? Ouais, ça va bien. Bonjour. Biso, hein? Oh, naza mama kokende kozonga, maintenant ça va. D'accord, alors. Et je suis avec Papa Aimé. Papa Aimé, boni? Bien, madame la journaliste, Queen Baby. Voilà, né madame la journaliste. Hey. Mais tu l'es, non? Donc, derrière la caméra, va mon ça. Ah, derrière la caméra, une fois mobali. Une fois, ah, il y a une fois mobali, quatre fois mobali. Yannick Bongondo, Yannick Bongondo, notre directeur. Non, il y a donc quatre fois mobali. Ah, il y a Et puis il y a Pichou Mansia. Une fois mobali. Yende. Angelou Waniko yona. Ye wana. Ok. Bon, merci à lui donc. Ok. Sinon ça va? Oui, ça va. Bonjour à nos téléspectateurs, on les appelle comment encore? Les internautes. Les internautes et les youtubeurs, c'est ça? Les youtubeurs. Bon, ce que tu as dit là, je vous salue. D'accord alors. Et voilà. Et Mouni la grosse, hein? Oui, bonjour, c'est la grosse. Bonjour. Non, on est en très léger. Dans la prise de contact, on salue d'abord. Oza bosa attaquer nga point. Non, ils en ont bandé, maman. Il faut mettre le. Quoi? On dit quoi en français? Faut pas mettre les charbons avant le bœuf. On va, l'appétit va manger. Molo molo. Elle voit ça part. Voilà, les internautes de Congo Esengo, comme d'habitude, comme on parle toujours de nos sujets, papa aimé, l'autre il y a un sujet mosusu tokolobela. Plus on va parler de la jalousie qui règne aujourd'hui dans des églises, dans nos familles, dans nos sociétés, dans nos quartiers, dans nos communes, dans jalousie est commis partout lelo. Surtout tomona mpe ekoti ntina bafamille, ndeko komona abwakeli ndeko na ye malade, surtout likambo ya bacamarade wana nde mpena de base mpe jalousie evanda, ekoti ntina baeglise. Lelo tokomona na baeglise lelo, papa aimé, omona pasteur ntango mosusu, pasteur titulaire atieli ntango mosusu bapasteur na ye mosusu wana oyo ye moko encadra poison. Surtout likambo ya bapoison ekomi na baeglise, na bajeune fille, bajeune fille koboma na lelo. Donc makambo ya jalousie s'est passé un peu partout. J'aimerais bien que papa aimé commence, tomeki kosola un peu sur likambo yango ya jalousie ezorégner lelo na société, pour ne pas seulement parler de barelation, comme barelation ya bafille et tout, parce que jalousie lelo eza partout. On parlera pas seulement na bafille te, bafille mpo lelo ekomaka bafille bakoma jalouse mpo moninga azwi, azwi te. Ntango mosusu bawana mpe lelo mpe tokoma komona bayaya oyo ya liboso, ntango mosusu neti bayaya ya quartier, ye abandaka korégner na kala, ayebaka nde kobomba te, ayebaka na ye kos'occuper na ye moko te. Tout ntango bana misusu wana bazo évoluer très bien, ekomi obota bajalousie. Yango lelo tomona bamalade ekomi, makambo ebele ekomi. Papa aimé, sur ces sujets, pour problème ya jalousie ekoti na mboka, surtout likambo ya koboma na oyo. Ok, à l'entrée des jeux, merci d'avoir un sujet autour de débattre lelo. Si je peux dire un mot à l'entrée, que il n'y a rien de nouveau sur la terre, vous voyez. Donc tout ce que nous vivons ici est là déjà, vous voyez. Donc sous le soleil, il n'y a rien de nouveau. Parlant de la jalousie, so moni mutu akomi koexercer sentiment moko ya jalousie. Jalousie ezala na deux tendances. Ya liboso ezalaka jalousie eza oyo eza normal, vous voyez. Jalousie moko normale oyo eza faisable. Preuve en est que même Yesu azalaka jaloux na biso. Ah vous voyez. Bon, ouais. Mais c'est écrit dans la Bible, non? Notre Oui, Dieu, c'est c'est un Dieu jaloux. Vous voyez, eza normal. Moni, nasepelaka na yo, surtout namona kozala mimi na kati fa mobali sala na nyongwaka. Moni, c'est normal. Vous voyez, ce que oyo soki tolobela jalousie, tolobela Mikolo to mosusu mpe picho akozala na kanda parce que mikolo benya otambola mingi na Ridi Boteke, l'homme géant. Ah, mikolo benya bimaka na Ridi, esa mpe bon. Eza jalousie moko normale. Oh, c'est juste la manière de manifester l'amour de la personne que j'aime. J'aime un peu nazalaka mimi, azala mimi nanga. Vous voyez, là c'est normal. Mais jalousie, biso tolobela ba jalousie, c'est qu'on on aime, c'est qu'on on ajoute en appendice jalousie mal placée. Mal placé. Vous voyez, hein, parce qu'il faut d'abord savoir à l'entrée des jeux que jalousie c'est normal. Mutu nyonso aza na mwa dose moko ya jalousie kati na ye. Wana. Eza normal. Soki bajalousie mosusu ekoma sikoyo tie oyo olobi wana te, ekoma niveau osala moninga mabe, osala la sikoyo nde mabe wa sikoyo mabe. Sikoyo mpo na yango sikoyo naloba boye: so omoni moto akomi ntina niveau ya kosala moninga mabe parce que aza jaloux ou jalouse, jaloux ou jalouse na ye, c'est juste que en fait oyo ye aza aomona neti eza erreur, ye aza erreur. Neti nga boye, moke na nga oyo nakozala boye te, fa azalaka neti la grosse. La grosse. So ah, ye soki alakisa nini, emoniki moto asukisi minene na mboko. Papa boweleli na eloko te. Problème. Wana problème na ye te, apekisi oyo ya monene, ye moto ayesa bato minene. Voyez, ce genre de jalousie nga na to yango trop banal. Moko exemple napesi, c'est trop banal. Donc tokoma biloko moko ba direct mo nga na ye mpo nini ya monene, nga na moke, to vice versa, nga na moke, ya monene, mpo toso badinion yo kokota te, me nga na kokota. Emalakisa nini? Amoke tonga monaka nini? Mama, napekisi yo ya moke, okoma moke, sala baphysique, okonda. Voyez, nga jalousie nazwi na approche wana, exemple oyo napesi. Donc ngai eza par exemple, j'ai mon téléphone Samsung A12, toi tu as iPhone, c'est pas moi quoi. Nazala jalouse na yo dans le sens que ah, téléphone ekanga photo bien eleki ye nga, là c'est normal, j'apprécie, c'est une manière d'apprécier. Mais soki amona so asimi téléphone, amona neti ye nde moto asukisi mokili, là soki ekomi mabe, papa, eza Bayiba yango ata koyiba. Là maintenant eza mabe. Mpona nini oyoka motema pasi mpo moninga aza na eloko oyo oza nango te? Mpona nini oyoka motema pasi mpo moninga akenda baplace oyo okendaka te? Ye moto apekisi yo. C'est juste question de temps et des circonstances. C'est juste ça ce que je peux dire. Et que. Motu omoni akomi ba jalousie oyo, par exemple oyo nauti kobala ye awa, c'est juste motu oyo alingi na azala erreur. Nga namona neti original nango ezali pas béni, donc nga préférence ya bapembe, pembe benya nango vraiment pembe naturel bongo fenga nde aza nango ba bouton boye nango neti Nzambe asalanga bien te. Wana sikoyo Satan sikoyo alinga sikoyo bongo akoteli yo mpe wana, tala sikoyo beni oyo wana, tala ye wana. C'est un peu comme l'histoire de Joseph avec ses frères. Bazalaka jaloux na ye, bamoni e ta faisait de songe ye wana, tozwa ete obwaki na sita na moto. Asali nini? Ye moto apekisa bino bolota, ye moto apekisa bino bolala apongi, bozwa bandoto yango, ye moto akela yango to Nzambe moto atiaka kati na ye? Bref, c'est juste que il faut savoir s'apprécier. C'est ce que la Bible dit: contentez-vous de ce que vous avez. Apprécie-toi tel que tu es. Tu es original ya yo moko, oza pirate te. Omoni, c'est ça. Bato baza qui vont au contraire oyo na exemple oyo napesi, baza bato wana sikoyo topalola bango sikoyo. Ok, merci beaucoup, Papa Aimé. Je suis avec la grosse. Maman, makambo ezoleka lelo na société, surtout mpa na biso bafille, nga kolinga vraiment oloba likambo bafille, likambo ya bacamarade, tokomotya na bapoison, kobwaka na bamalade. Ngai oyo naza victime, babwakelanga malade, likambo nayebi te. Oh. Merci Beni Lokaso, la Queen B. Merci à Papa Aimé. Jalousie. Nalandi kaka na bendi kaka moke oyo Papa Aimé abi que y a rien de spécial, rien de nouveau. Toke kaka na tobandi na famille. Toke na histoire ya Caïn na Abel. So otali na Bible, ba oyo nyonso baboma bazalaka bandeko. Ya libanda azala te. Balobaka kutu nde toyokaka, parce que toya bandoki te, mais toyokaka nde balobaka que moto soki alinga, ndoki soki alinga boma, faut acommuniquer na famille na yo, tu vois. La jalousie eza partout na minute oyo. Biso toremarquer na minute oyo, soki tolandi mpe na ndenge tobandi, tozongeli na nsima, tomona ebanda déjà zala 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 zala, système ya baconcurrence ya baquartier, système ya. Donc jalousie mosusu ezalaka, namona yango epusaka mutu aenfonce swaki likolo. Comment nga na enviaka Beni, exemple, na enviaka Beni. Beni soki alati montre wana, ebwakaka ye makete, toloba yango ebwaka makasi. Nasali nini? Nasombi wana, tokei na ndenge ya normal. Donc oza neti idole na nga te wana, nake nango nano côté positif, oza neti idole na nga. Donc makambo na nga neti biso mponga navanda, ah, idole na mutu natala trop lokola Hélène Kalema aza te. Ocomprendre? Oui, yo Raisa, mais nga sikoyo nalanda trop Hélène Kalema, nalanda na bashow na ye na bani amoko so bato atani nga so na oloba obimisa mwa nalanda ye mpenza. Donc wana nazala jalouse na ye, mais ya normal te, mpo nazala lokola ye, babiloko, bacritère na ye, mwa bastyle na ye, banini, oui, ocomprendre. Non, natala ye, nazala jalouse ne par rapport à nini? Natala ye wana, nazalaki na âge ya mokie, nayebaki un jour soki nasala eloko mpe na kosala yango, nazala lokola ye. Donc au moins eza ememi nga na détermination place nakei, parce que oyo le mal eza nini oyo bouti obimisa, jalousie mal placée, baka bacomplexe. Jalousie eza motu aza complexe na yo, omoni, acomplexe na yo mpe jaloux na yo to jalouse na yo akokóma yo te. Chose publique eza boye, ngai nde naza boye, nazala Beni etu en aucun jour Beni ozala ngai jebe nakokóma Beni. Nzambe dala ndenge asalasala esila bongo. Bona leo likambo mosinzo ya bafi. Yango te, te nakoma, eza nakoma te place nakoki otutana. Nga namona, je sali Passeport Rouge, mwana, oh pardon, Konde Asumani Konde alobeli omona TikTok mpe ekanga bafika nde tomonaka Beni abwaki kabelo ne iPhone na ye 13 Pro Max et tout et tout, na Versace na ye na liboko et tout. Enga mpe naza boye, fo nayeba Beni abimaka na nani. Okomprendre neti ake Beni abimaka na nani. Lors namona Beni so abimaka na nani, à partir wana nayebi na osala baavance na fille. Donc mobali déjà liboso ya fille erana otombe, mpo batiela biso mwa biloko mo différent wana. Alors na otombe, osomela lokwa Beni etu etu, nakepa na tutani, nake mpenza. Ole kutu balinga mpo nakei na makanisi na nga, mais ye mpe na makanisi na ye atutisi nga. Or Beni ayaka boye, azeli GB de 11 heures ti 15 heures, aye azeli, asali mosala na ye na fin du mois, bapesi ye oyo bapesaka ye, aza na baéconomie na ndenge na ye. Nga sikoyo te, namoni basacrifice wana te. Nga namoni kaka ndenge apparence na yo, il faut nasala nini. Biso basi oyebi, tokenda bango mpe mibali. E or ya na eloko moko, je sali Gislin Kazadi wa Kazadi, ayebisanga GB eloko mbongo oyo ekosungo na vie, oyo ekozala épanoui, oyo ekosepesa na vie, lokwa mbongo no moko eza te. Ata mobali apesi yo mbongo, oui, eya na bamibali mosusu balingaka basala bango basala te tu, mais mibali oyo balingaka basala bango basala te, peut-être basala pa bato te, mais bazala na baentreprise na yo moko. Yo ozala na esprit ya créativité. Okomona na ndako ya libala, jamais okoki kovanda boye te. Nasala patronne, mobali na ngai alaka keya akoti na se te, yango kasi te ke wana nake koteya bapapa balingaka bato basala te. Mobali na ngai akoti na sa motuka, asali versement nyonso, aza receveur, aza chauffeur boye, versement nyonso eza na maboko na nga, naza patron. Non, oh, yo la kosala boye wana, mosala na yo oyo eza gagne mpe na ye, lelo osalaka yo obima boye. Mais sikoyo bajalouse wana bayeba yango te. Bango bana na esprit kaka ya mosinzo, esprit ya cop. Cop yango mpe eyaya, nasekaka bafi ya cop poza mpe likopete, tozongiseli bango yango, poza mpe likopete, bazwa yo mpe ya de bacop, okepa cop, bacoopere yo mpe okomprendre. Eloko oyo ezoboma biso, jalousie ezokoma ebele. Mpo ya nini? Tolingi biloko ya presse presse. Balambeli ngai déjà, naye kaka kolia. Or mpona nga moko nakende naluka nde babukaka ndunda, na basokoli ndunda, na kati ndunda, natie, nalambi boye te. Nga nalingi kaka tout est accompli oyo Yesu abe na croix. Bafi bakoma obenga bongo papa nani, papa Aimé. Bafi bakoma obenga yango tout est accompli. Te, ngai pardon, osala makambo makasi makasi te, ngai naozelaka tout est accompli. Bokenda mpo otala mibali na bino mpe na misala nde banyokwamaka. C'est ça. Koyoka mawa, kolia mbongo. Donc oza nanu complexe, oza inférieur na ngai, donc oza wana, oza kaka, donc ngai nakoma téléspectateur na yo. Ocomprendre? Donc zala oyo ngai na olinga naosala, yo mpe ozokopie, ozokopie, okomaka nga te. Omoni eloko mpe ebomaka biso bafille. Beni bakabeli yo mwa 100 $, oye kobeta liso egb, bakabeli nga 100 $, moto ozobeta lisolo. Fille bakoza bakabeli eta mosusu 100 $. Oui, abakisa zero na ye na nsima. Oui, toboyi te, obakisi zero. Nakutana bakopi na bongo ebele, okayela kutu mobali apesanga 500, ye apesanga ka ba 1000, ok, lokute. Omoni baza bongo, ajalouse déjà, parce que aoluka arendre oyo mpe jalouse na ye. Ye aza na world oh, so olandeli yango, il faut ozala discrétion, faut ezala na vie ya motu. Voilà, papa. Hypocrisie eza important na vie ya motu. Oui, faut être, parfois faut être hypocrite dans la vie. C'est comme on dit, je l'ai suivi, nayebi te soki nani ya moto aloba ngo, ezalaka Maniqué, j'espère. Abi, des fois, faut aussi être hypocrite pour éduquer aussi ça. La population, éduquer les enfants. Obe loko olobi yango, c'est comme sujet très touchant. Poso na mela masanga na pardon papa Aimé. Miso bana te. Oui, pardon papa Aimé, pardon. Omoni sujet oaborde ya très touchant. Bien sûr. Nangi juste wana service kaka quelque part na oyo olobi wana. Quand tu as dit qu'il est évident d'être aussi hypocrite dans la vie, non, là c'est pas bon. Et ce que je devais dire, est qu'il est évident d'être discret ou discrète. Hypocrite, c'est ngani na boye awa nabima sango et en dehors awa nazala nga ambianceur. C'est un hypocrite. En fait, il a deux tendances. Deux tendances. Ouais, eza mabe. Mais être discret, ça veut dire nga aza awa na DG ayebi. En dehors oyo naza awa na bafere mosusu nasalaka, bayebi te. Mais mokolo yaka odécouvrir moteka mpe makala, là c'est autre chose. Là ozongo na batendance mosusu, mais que ah, mais écoutez, na boîte de nuit malo bazala frère, mais tala nous bafrère ya lelo, tu vois, ça a aussi d'autres tendances. Donc l'idéal, c'est être discret et non être hypocrite. Un hypocrite. C'est un poison retardé. Écoute, quand on parle de l'hypocrisie dans son le mot hypocrisie. Par rapport ya komibomba. Dans le sens discret. Yoka kasi te, yoka toyebi kwa mayele makasi. Non, ça n'a rien à voir. Toyebi frère alimbisa. Nalobeli hypocrisie dans le sens, nazwi idée Manika loba point de abi de fois faut aussi être hypocrite par rapport nde badobe maestro Fabregas azalaka hypocrite, azalaka hypocrite. Il s'est fait hypocrite, azali mabe, oui, mais des fois il s'est fait hypocrite aussi pour aider population na ye elinga ye. Voilà, na sens wana nalobeli ndenge Manika. Oui, il faut être air moko hypocrite. Donc zala comme ta sœur nde nalata nini ya molai, mais makote mosusu. Pourquoi hypocrisie? Pourquoi hypocrisie? Lelo to aborde, nayoki eloko mo ebimi na quartier, bayaya bakoma osala so na bima na pa ya biso, nalataka nanga jupe molai, nake osala bavie nanga libanda. Oui, nayebi nini nazoluka, mpo lelo lere bayaka babaya biso, bayaka ya baquartier, ocomprendre? Moni bayaya na bamikuli wana, bango nde babebisa biso, obengaka bango baya basokola biso, okombo biso obengaka bango baya basokola biso, oyo bayebi bomwana na biso ya beni. Nga riska na eloko wana, oyebi nga anima kwakala finga nga ya détail ya vie na nga, eloko etikalanga neti so batuni nga mauvais souvenir nini ya internet ozwa, eza histoire oyo anima kwakala afinga nga eno ndenge ayebi nga na internet, bafinga nga. Donc nazala kutu te na internet, naotanga atanga ba arrière parent na nga, atanga bakoko na nga, abimisa ti photo mwana na nga na internet, ocomprendre? Loba na nga bane bapesaki identité na nga. Biso nyonso toyebi motu so na poso nu na monde internet, obenga kaka ata na kati ya Facebook, no aluki kaka motu moko boye wana, abendi ye, atindeli ye mwa mokie. Donc ozwa oboma moninga na yo. Ebele kutu bato yango mo nde bango moko babenga, bozalaka mpe bi omona ntango mosusu abengi kuna. Loba na nga sikoyo na minute oyo, loba na nga sikoyo na minute oyo, papa Aime, loba na nga motu moko ayebanga te, toyebananga na bamonde internet boye na niveau ta Canada mosika, bafinganga obi kofinga oyo ezalaka bapoint mpenza atouche touche, oyo mpenza soki alobi eloko oyo eza bongo. D'accord. Loba na nga. Oza hypocrite te poani. Bon, là, je ferme la parenthèse parce que je partage pas vraiment le même avis que vous dans le sens voilà. Na sens ya nini? Dans le sens, il y a hypocrisie, il y a hypocrisie. Non, non, moi j'ai pas dit ça. On parlait dans ces côtés, ta partie, voilà. Non, là, il faut, ah, on parle de la discrétion. Justement, c'est ce que j'ai dit que je partage pas le même avis que vous. C'était la parenthèse que moi j'avais ouverte, je l'ai fermée. Je retourne maintenant à notre. J'étais déjà aussi expliqué. Justement, afin que le père qui il puisse s'égarer. On retourne à la jalousie. À l'entrée de jeu, je n'ai pas tenu compte à ce que j'ai pu balayer. En fait, c'est ça réellement la définition de la jalousie. J'ai tapé ici, ça me donne jalousie. C'est quoi? On dit ici, le premier point, on dit depuis que l'on a de ne pas obtenir ou posséder ce qu'un autre obtient ou possède, comme par exemple la richesse, les succès, la gloire, les talents, etc. Mais toi, tu n'en as pas. Voilà. Vous voyez? Et d'autres, on dit quoi? Crainte, osko, ils aiment Il y a bien ce que jalousie, il y a bien ce que yango. Babi. Crainte, c'est ce que tu es en train de dire, crainte que la personne aimée éprouve un sentiment de préférence pour quelqu'un d'autre. C'est ça. So na obanga ye neti par exemple nani na exemple na ye, hein, deux cas ye on s'est retrouvé elle-même, mais elle craint que fidélité nazala yango epa na ye na kopesa mpe moto mosusu. Sikola bolingo ya mwasi na mobali, c'est ça. Kasi na Etienne, napesa exemple, ça va dans tous les sens, vous voyez? Ya mwasi mobali mpe eza jalousie. Bien sûr, mais jalousie oyo balobi awa, oyo tolobela na société, eza nazongi ya première définition, eza ozo craindre, donc oza na likunya, ye aza na succès, ngai na succès te, ye aza na batalent, ngai aza yango te, parce que nakomi jalouse na ye. Donc ça veut dire wana soki jalousie moko ya mabe. Mal placé. Donc eza jalousie oyo ya bandeko ya Joseph, tokutani mpenza boye, tobongo. Kaye na Abel, c'est ça. Ese bapekisaka oyo otyo franc, ngai na yo tyo franc na nde na yo, botyo franc na nde na yanga, baagré yo, baagré te, parce que okomi jalouse na nga, pourquoi? Ok, nga nalotaka, na expliquer bandoto. Yo, nga napekisi olota, nga napekisi o expliquer bandoto. Soki olingeli nga likita, bosalanga mabe, pourquoi? C'est ça la mauvaise jalousie. Ok, parla nangi sikoyo, nayibi mwa maloba. Eloko tocomprenaka te, ora na grâce tozalaka nango moko, mutu na mutu na oyo aye. Justement. Ocomprendre, yo oza na bagrâce na yo, babiloko na yo Nzambe acréer na ndenge na yo. Donc ekoki kozala na nga ndenge moto nde toka bilongi différent, nde makambo nde Nzambe mpe nde acréer biso eza différent. Okozwa ya nga lelo na ye, nasali jalousie, nalongoli yo place oyo nga na ye, bande batala yo ya ndenge moko te nde baotala. Bien sûr. C'est ça. So na complété mpe kaka oyo olobi wana, ata oza jalouse na nga, Nzambe akolongola batala tie. Oui, c'est ça. Jamais. Te, oyo ya yo apesi nga. Akwa bo sikoyo awela no ya mokili. Mutu na mutu aza na oyo ya ye. Le comble eza kaka ke bainternet bana na biso eza kaka ke ça sert à rien. C'est ça. Mpo oza original ya ya yo yo moko. Moko. Quand tu me jalouses, tu dois exercer la jalousie en mon égard. Par exemple, pour approuver fidélité na nga oyo azala epa na yo te, pa moto mosusu, là c'est normal. Mais soki okomi koenvier oyo nga aza nango, oyo oza nango te, yaya, ata obomi nga, okosala oyo nga asalaka te. Nga abenga nga 1000 emploi, donc nabeta bacope ebele, yo okosala. Beni, oyebi eloko oyo, sujet eza très capital, oyebi ke topanza sujet. Beni ndenge aza awa, Beni ndenge aza awa, akobanda awa ndenge avandi awa de 6 heures à 18 heures, ayamba bato, yo okoka? Olali pongi. Oko maloba awa esila nango te, baquestion esila te, ebimaka neti mai na robinet, yo okoka? So ojalousie kwani so olongoli ye place oyo yo batie ah, okoka? Okoka, ça veut dire que wana oka atina te, moto ojalousie bato na ndenge wana. Beni, omoni jalousie oyo eza, donc ata na misala oza na mposa oye, me ozwaka ebonga ya moninga novade. Oui, topesi yo nyonso oyo, bambongo zwa, bebonga zwa, basuccès zwa, bachaîne zwa, zwa nyonso. Omoni ke oza otondaka te, mais eloko moko ozwa te, nga ozwa te, kozala lokwa nga ezwa yo temps, ezwa yo temps. Lelo na ajoutaka kaka mpona oyo alobi wana, tala, en fait moto ajaloux na ngai ya moto alingaka nga te. Yaya, eloko bate epo oyo olingaka nga te, ngo baki Nzambe mpe alingaka nga te. Oyoka jalousie bakoma. Po Nzambe apambola ngai, dépend na bolingo oyo apopa na nga. Olinga nga, olinga nga te, so Nzambe adécider. Papa, mais Ojoue no kaka au point nde bakino. Papa, mais oui, jalousie akoma sikoyo ya ndenge asali mwa bande équipe ne moko boye, donc bojoue, bojalousie nga en gros. Oh, yo moko moto olingi. Yaya. Des fois, Vraiment. Ah bien. Très souvent, Dieu n'est pas dans la majorité. Dieu, des fois, il est dans la minorité. Oui, c'est ça. Vous comprenez? On prend l'exemple de Gédéon. Il s'est dit que, oh non, Nzambe abenge vaillant, rabité, Nzambe na mwa moke. Kana ki mwa moke no wana, nga na ondima yo kaka bongo. Tu vois? Peu importe, bondima nga, bondima nga te. Yaya, ebakisa nga ni un, elongola nga ni un. Donc je reste ce que je suis et je fais ce que je fais. Donc, le mot perd de temps. Operdre makasi. Et puis Merci beaucoup, papa. Wandongo ya kaka, parce que déjà moza ya nkolo dayembi banguna bakwei ndenge donc olongi na ntango omoninga na olia lipa, oniongi, yaya, obanda onionga kaka mpona kobeta tu boye na ya shawa. Omoni mwana na lunette na ngai ya bien boye, onyongi. Onyongi. So finalement beta ta cop ko perdre temps na yo makambo. Finalement kaka olingi kaka nanga makasi, sikanga kwa mopepe ko. Beta sete ya likambo, omoni jalousie, moto aza jaloux na moto ndenge mabe aza ndeko ya ndoki. Andoki ndeko te, ma ndoki tuku. Koboma moto ebandaka na do ya mikie. Alexandre. Azila olakisi. Olakisi. Mwa mpe bolia, mwa mpe bolia, bomela. Na bien, ntango obi olakisi wana, kozwa couloir, opportunité oyo osali mabe, osali mabe mpo ani déjà na motema. Oyina ye dans le pamba. Oui. Chance, Bible ebisi so malédiction sans Il y a cause. deux catégories ya bato oyo nga na supporta bango te. So nakutani na yo, tosilaka noka wana, sont des hypocrites na bato bazala jaloux. Ocomprendre, un hypocrite, boseka na ye boye, boyeba teke mai oseka wana, oyo mai aotosomela wana, osekisi wana, atie eloko na kati, okoyeba te. Un hypocrite oseka boye, nzoka nde abetaka mwa break na chéri na yo, oyebaka. Mosinzo. Mais boseka namoni te banda. Mpe nyonso oyo mobali no chéri no aloba no, oyaka obetela, donc oyo komiteka. Moto alia kosese ntango bimboye. Beni alakisani yebisisi bato na pembe. Beni makopa hypocrite. Un jaloux aza sikoyo amoni Beni yo mpe aya ata bazalaka kitoko ya alembisa ata kokangi soki lelo lobi olofungoli soki mosusu yaya apekisi okanga soki mbongo ya ye nyonso ya ye. Sikoyo problème na yo eza nini? Elongi na ye. Bango bazali tokoma odetecte mpona ndenge alulo mais alulo mais aocritique, c'est ça le mot qui convient. Attendez, kocritique mpe eza mpe bien, eza mpe mabe. Neti grand prêtre, mais alembisa kati lobi te, bon, moi esi namoni yo te etiki oletisi mosusu. En fait tete aza jalouse na yo. Lakisani, ah, soki nabi yaya motema mpasi oyoka nini, nalati elobi na ye Turquie, lelo nalati euti États-Unis, problème eza wapi? Oyo elembisaka te, obandela eloko wana te, mabe na okobandela elamba te, olati mosusu. Ekomi problème. En fait, soki motu neti ngai na bato ya bongo naidentifie na kana. Inocapte yo kitoko. Voilà, papa Yemi, na likambo olobi ya la grosse, tabeta lisolo mosusu. Navanda yobi na quartier, bayebi ke ngai nakenda kobula na ville. Bayebi bongo. Oh, nde ovanda awa, ometika ngo na position wana. Peti boye akenda kobula na ville, bayeba yo mona place na. Oh yaya. Olia na bango yo mwana bango. Omoki eza partout, omoki eza partout, c'est ça. Ata olobi ozala discret, ata oye place, nayebi ke epa bebeni wana bakoti sika, donc nayebi ke aapa na bacamarade. Le fait kaka ya kobima, le fait kaka ya kobima kokota, bacréele déjà eloko, ocomprendre wana. Ata ndenge abimaka wana eya discrétion, osala discrétion, mais vaut mieux kutu ko naza mpe hypocrite yango kaka. Ah bien. Oh. Wana nga benga bango. Omoto wana. Omo yo bien. Ay bato nga benga bango na baka. Ay bato ba employeur nanga. Un employé, c'est lui le chef, non? Employeur, c'est lui le domestique. Non. Na pesa bango misala. Mais na futa bango te. Nakoma oyokela bango kuma mpona banda bafuta bango. Oui. Bopesanga mawa, mais naotala na ofuta bino komela na na bomela ofuta bino te, bocontinue kaka na mosala bongo. Mosala mpe osala. Ye moto na ntongo afandi kaka ozala ta beni obima alatela makulu ya wana, moto akati pongi na ye, ndeko nanga oloba osamisa bien te, akati pongi na ye, atala kaka alobisa beni mpe alobisaki te. Ayebi ye pe te. Ayebi ye pe te, mais ye azwani mosala te maka boye, taya wapi fille akanisa mpaso ya bien déjà, il faut qu'il retard azeli ti azonga ta azonga 19 heures oyo ndenge aza boye, do ndenge aza comme ye na DG basolola bien, do ndenge aza na, donc avandi, donc asali batemps na ye nyonso, ta émission ifa bana émission 12 heures, ta banyon 14 heures, po ayebi ke ye na DG babetaka bamboka na ndenge ya bien. Yaya, tala, si tu le sais pas, il y a des gens oyo balandela ko sans que oyeba. Aya bato bayebi yo sans yo kutu omiyebi te. Ti bayebisa mbetu noko tolalaka. Nabi, omoni ndeko ovandi, aya bato bayebi yango kutu yo kutu oza ignorante. Aya bato ayebi ke awa soki no koto oyo otiaki gel ekengamaki, yo kutu otika attention te. Aya na bato oyo balandelaka yo ngolo oluka na beni beni oyo osala na nini, obeta ta lisolo te ke osala quelque part, mais balandela, bayebi kosalaka na Congo Esengo. Voilà. Merci beaucoup, papa Yeme. Puis la grosse tomoni de sujet ku nga na fandi ki même mbala mo bopeli. Oui, eza kutu il faut mpenza koloba ngo. Kozela ngo sous temps. Yaya, eza sujet moko na bien. On sujet toloba oyo aujourd'hui. So attendez, moi je cite les noms. Est-ce que tu sais qu'il y a des musiciens chrétiens qui empoisonnent bon quoi jalousie? Mais oui. Na cité le combo Alain Moloto. Oui, bah, qui va empoisonner combien de fois? Oui, jalousie point. Parce que quand il chantait, la gloire de Dieu descendait. Bando nyonso Congo, ayeba nzembo ya moto ti. Toujours papa ya ko papa. Bato balingela eboule. Tu sais ça? Eloba nga na loba ngo te, eloba ma partout. Ba empoisonner plusieurs fois. Nga na bimisa ngo te. Vous comprenez? Ce qu'on prend ani, yem ta pexi bino parce que j'avais appris que Alain Moloto akaba babutu na ye. Na bapasteur. Il ne dormait pas. Na bamonde ya bapasteur na bango na bango. Ye mutu apekisa oluka Nzambe te. Banzembo atu batie nzembo Alain Moloto ya te ya 1990 awa okota na présence ya Nzambe. Mais bamisusu kaka ya lobi lobi ya tobosani bango. Ok, merci beaucoup. Merci beaucoup. Il y a maman Rachel Bani Moloto et puis il y a papa Dani Location. Tout va net bando masolo. Mais tobeta masolo surtout phénomène oyo ekomi lelo, tozala mpe bacomédien et puis na baéglise. Tolobi yango parti ya mibale, kota bacomédien na baéglise, poison ekomi lowa eloko mosusu. Mama bango nde jalousie nde aboti bango bapoison. Surtout mpe bacomédien bango siko nini? Mama bango jalousie aboti bahypocrite. Bahypocrite, ouais. Batindika chakani. Yozala na DG. Tokela grâce oloba ya biso kota bacomédien, papa Aimé exception, makambo eleka lelo na yo église, est ce que c'est normal mpona eza kobebisa misala, mosala Nzambe? Bon, na kati ya baeglise, oyo nga na koloba eza que 90, 90, là c'est le romain, 90 mpona biso awa, babungi nzela. En fait, quand vous lisez aujourd'hui ce qui se passe dans les réseaux sociaux, dans les églises, moi je suis surpris. Dans je regarde une vidéo, un pasteur, il est en train de se rendre compte. Oh, bah, compte à rendre la chair. Moninga ne pasteur. Oke kuta tonga teyaki atouche ngai. Mais bino siko mo ndeni nasimba ye to nasimba ye te, simba ye oyoki public ezongi, simba ye. Mais biso tobebisa bapasteur, biso bandimi nde tobebisa bapasteur. Ok, biso bandimi nde tobebisa bapasteur. Le pasteur, il est dans l'erreur. Biso fire, avance, l'homme de Dieu, il est dans l'erreur, tozo encouragé ye, azopesa baprophétie ya lokuta, tozo encouragé ye. Asali na so babenge pasteur te, ekoma dadi. Obenge nayoka meme mosusu kutu babenga ye frère, abi papa bino omakinga respect, mais moi je suis ton ami. Maman nabi, oza na basainte, oza na basainte, oza na pénis, oza na vagin, tu es un frère. Parce que babengo frère, bakina omanke respect mpona nini? Akoma na baniveau moko: moi je suis prophète, moi je suis nani, moi je suis. Révérend. Bato wana babi moi, bato balinga oyo baza babeta accent mingi na ba je suis, je suis, je suis, je suis. Bato mabe nde omona lelo oyo bajalousie ekoma mpo ani amona il faut nga nde nazala je suis, eza ndenga babino mosusu bozali vous êtes, bino bozala masse, nga nde na leader ya nga moko. Soki batanga pasteur ngai, soki baloba bapetit bajoueur mike mike, basangisi bino nyonso. Bapasteur alobi bakoma omona nzela nzakwe. Est-ce qu'on a répondre aussi? Est-ce qu'on a répondre aussi? Voilà. Omoni bapasteur nyonso baza bacompte à rendre, banini banini, eza bapasteur oyo. Surtout bapasteur alimete. Yaya wana oteleka yo, nga nati bapasteur. Alobi na ya Limete, ya commune, natangi komba commune, mais natangi église te, bapasteur ya Limete. Nga so nabi bapasteur ya Monga Fula, oya problème nanga toni? Problème eza te. Tangela koma pasteur moko mone Monga Fula. Nabi tangelanga pasteur kombo na ye Monga Fula, tangelanga koma pasteur moko kombo na ye Limete. Bon. Kombo toyebi, kombo ya commune. Tanga na so tanga nga na bapasteur ya Monga Fula. Ngaliema topesi ye mbote. L'artiste. Passe temps pétage. Ye wana. Ye nde aza koye pasteur osoutenir Denis. Okoti na sujet mosusu. Tolobelaka. Na répondre. Nakoti wana sujet. Na répondre. Nalobela ma pasteur, faut répondre. Non, non, répondre, c'est un bon artiste, hein. Un bon artiste. Ayembi na santi, nayiki. C'est un homme de Dieu. Papa nga nabi, c'est un bon artiste. Tolobela bapasteur, mais nga azwi partie artiste, ayembi. Non, c'est lui qui a chanté, on l'appelle. Aza sous homme de Dieu te. Wana yo moto olobi bino nonanga te. Nga nalobi c'est un bon artiste parce que nayoki nzembo ayembeli IGF, c'était wow. Nayoki nzembo ayembeli bapete pete. Bana TikTok. Bana TikTok, na kati ya bonzambe. Bon, si je peux dire un mot, si je peux dire un mot, si je peux dire un mot, pasteur Denis Lessie ou prophète Denis Lessie. T'es un monde évêque. Évêque, tout ce que vous voulez, Denis Lessie. Oh, cardinal. Moi, je partage la vie avec lui. Moi, je suis parfaitement d'accord avec lui. Comment? Oui. Moi, ça parfait. Yo kana loba. Mais ba pasteur, ça va continuer toi yo quand même. Ah, parfaitement d'accord na ye. Et je l'encourage dans ce qu'il fait. Oui, ngai, non, encouragé. Pourquoi je dis ça? Tu sais, dans la vie, même la Bible dit: si tu es ni chaud ni froid, je te vomirai. En fait, Denis Alexis tout statut na ye, c'est clé. Ok. Na mi ah mama tika na loba te, opesa na maloba te. Mutu na yo maloba réponse. Yo moni esala lobi. Eh, na loba. Mais on a lobi na te. Merci na lobi. Continuer. Mon dit avec Denis Lessie. Na mi to so ba bakokanga na boîte de nuit, eza problème te. Olanda aokenda yango parce que sorti album na ye ebeta na boîte de na Shekemba, soki bainvité akokende na ye. Pourquoi? Parce que pour lui c'est normal. Mais so na mingi to bakangi kaka pasteur non, pasteur Mokuna na boîte de nuit, esala mama na bese. Esango mbese tomona video. Vidéo. Bon, là, ça n'engage que vous. Ce que vous dites là, ça n'engage que vous. Nazwi pasteur Barout ya Assemblée de Dieu na Rigini. So na mingi to bakangi ezaka bato ya Branham, bakangi na boîte de nuit. Oyebi na bato bango koya église dimanche, mais Denis Lessie, dimanche wana baloya so plein. Pourquoi? En fait, ye bayebi na statut moko, entre parenthèses, il y a un oint rempli de Saint-Esprit, bato chaka ba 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 ba. Donc on peut pas lui retrouver là-bas. Ok, la nuit et le jour ekosangana te. Ok, bango balata, bango baa bachrétien, bengaka biso baWerrason, bengaka bango bamusicien païen. Ya mokili. BaJosé Nte bengaka bango bamusicien chrétienne, mais biso nyonso tokotaka kaka studio moko. Micro. Topartageaka kaka bamicro moko, bapodium na baconcert, kaka baplace moko wana. Neti ya espace moko na Komoriko awa, le vendredi c'était ministère moko bayaki kosala exercice na bango ya ministère na bango wana. Samedi, concert ebetami ya païen moko ebetami wana. En fait, je comprends plus rien. Bref, et que si je peux finir avec l'homme de Dieu Denis Lessie, et que mpo na ye, il se sent à l'aise dans ses peaux, dans la peau na ye wana ya pétage. Et même quand il donne aussi des exemples dans la Bible, je me suis souvenu une fois na ntango yango te. Bon, il appelle ça verset moko abaki Nzambe atinda mutu akende olala na mwasi ya ndumba. Ça n'engage que lui, mais wana na encouragé te, parce que so on dit en français, so ebimisi eloko na contexte nango, olingo na contexte mosusu, là c'est autre chose. Vous voyez, soki a expliqué na contexte oyo ezalaki na Bible wana, ce n'est pas ce qu'il avait relaté. Mais moi, je l'encourage. Pourquoi? Parce que notre Dieu est souverain, Dieu est Dieu. Nzambe aos'en servir na moto ya liboma pour à faire passer message. Donc, comme je reviens à ce que la Bible dit, ne jugez point. Vous voyez, tika ye na Nkolo. Yo peut-être, est-ce que tu sais que okozwa initiative ya bien, mais soki osaleli yango na temps ya mabe? Nazwaki exemple ya arche elingi ekoya, moto aye initiative ya bien, atombola arche peko adaye yanini. BaDenis Lessie, yo mona Denis abungi nzela, olingi orecadre ye, Nzambe akofrappe yo. Tika ye bongo. Merci beaucoup, Papa Aimé. Le temps nous fait vraiment défaut vu que il faut tout tout tout. La grosse, si tu peux répondre et puis tout clôturer. Par rapport ya Par rapport il y a ba pasteur et puis surtout ba comédien. Ya comédien. Bon, jalousie et pas ba comédien, tokoma omona yango boye. Preuve année Sila Bisal Mams. Hein? Ableka aloba que bacomédien baza bahypocrite. Nazongi kaka na contexte na ye. Là abi que baza bahypocrite, bato ebele baminoko, bato basala baanalyse, soki tozala te tosala bahypocrite, comprendre. Mais l'heure alobi bongo, azalaki aa na kati, ayebaki le pourquoi. Lelo nani, artiste Michou alongwe epa Dinana, alongwe epa Dinana, lelo ake pa Sila, ekoti déjà guerre. Ocomprendre? Ekoti guerre, ekoti guerre. Oh, mais bacook na banani, bato ya Dinana, eza tia na Mais bango na bango bantete mpe problème ezalaka te, tomonaka bamikala. Mais eza lokwa Wenge te, mais eza lokwa Wenge. Wenge l'heure eyaka, bango l'heure yoka bango bakolo likambo, bakoloba eloko te, parce que bayebi ke bafani na bango baza basoldat na bango. C'est ça. Eloko soki eza mabe, yo mama na ndako, eloko soki eza mabe, mwana asali mabe, okopunir mwana. Lero opunisaka mwana te, otikaka mwana kaka aloba neti bafani. Mpo moko na bango, entre nani, Mams to Dinana, akotelema te, fini la guerre. Osala nini? Ekata. Mais là sikoyo bango base prononçaka te, seke basi ntango bandima. Tomonaki geste oyo yosi Peshanga asali na matanga basila Bisalu bona guerre ezalaki, eyindaki kofinga kofinga. Omoni baguerre mosusu. Baye na matanga. Ekati. Omoni baguerre mosusu, nalandi kaka ndeko Emende alobi ke makambo mosusu kokota yango te, tika yango emema mabongo. Oui, on dit même il y a de bonnes guerres. Tika yango emema mabongo. Makambo soki okoti yango, yo nde eza neti tozongi kaka makambo asila na Exil. Bato ebele bakota yango, bato ebele bakabwana, bomona badouce babeta bango, ocomprendre? O Belvin asila. Mais totali bakombo bacomédien, eza jalousie eza na kati. Jérémi alongwe pa yango, kasi te Jérémi alongwe pa Bellevie, ake lisusu wapi? Pa Sila. Or Jérémi pa Bellevie azalaki na poste moko ya makasi. Mwasi, mais akepa Sila lokola mosali. Avec le temps, toyebi te nini ekoma. Yo kasi mpe Belvi avandi wana, ngam na bimisa Jérémie Toto, esale bien. Au moins bocomprendre ke baacteur mpe bacompliquaka bato, ocomprendre? Vous savez, na baacteur comédien, en fait, ezaka public nde na bamusicien na bapasteur, bango nyonso ezaka biso public nde tobomana pour moi entre bango. Bape mikolo bayebi eloko basala. Ok, oyo bato église ya Branham na bato église ya je sais pas moi quoi. Shekina. Shekina, entre eux ils vont s'entretuer, mais entre le pasteur, rien du tout. Mais ezala bongo kaka te. Biso so toyebi yango. Wanga na JB da balakisa biso yango. Bino bobunda na bino, biso tozotuna na bamama, bapapa, ba à l'aise, ocomprendre? Entre temps l'air elekala. Papa, est-ce que la koba aussi a faim te? Oye nde koba te. Papa, est-ce que l'enfant de nani boye? Donc comprendre, biso moko tomikotisa na baerreur mpona mabe na biso. Eza nini oyo yo olingi okomisaki Nzambe? Omoni mabe na biso place tozali. Pour répondre pour ce qu'elle est en train de dire, tolobaka nini? Tona adage, tolobaka olukaki makambo okosisango. Bato baluka na makambo entre bango. Dans la Bible, on dit quoi? Le père manger les nini? Le mal eza nini? Eloko. Bato baya te. Obanda bango mabe, obanda bango mabe, invitation lokola ardoise, mais avec divin bainvitation en bois neti kaka basali yango na Joseph, tata mobokoli ya Yesu, grand menuisier. Bainvitation en carton na bafololo nango, jardin d'Eden. Invitation ya boye, bango ya mokolo mpe tilata mabe. Maison Given abosani bino te, atieli bino mpe promotion ngole ya pamba. Maison Given balingaka mboka boye te. Vous êtes trop amoureux du pays. Wow, Given, vous exagérez. On n'aime pas le pays comme ça, on n'aime pas le pays comme ça. Il faut tosala yango mpe analyse. Le mal eza nini? Moto oyo olingi, oyebi ke okokomporte ata correction te, parce que olingi, oyebi ke oyo wana azosala eza mabe, mais olingi tellement, olingi wana. Omoni siko bolingo ya hypocrisie? Place bolingo mabe. Omoni place ekendaka, mais nde ozokenda liwa, mais te nati. Tala, mo baza bongo, la même personne, ntango oyo odinda, batala. Nayebisaki ayokaka. Koyeba mingi. Ye muta liboso, ye liboso. Napekisaki ye, aboyaki koyokela. Nyonso totala na film ya Yesu, eza nango nyonso totala na film ya Yesu. C'est pourquoi je te dis qu'il y a rien de nouveau sous le soleil. C'est ça. Merci beaucoup. Bamikolo toyoka so basa oyo bamoni, oyo bamoni ke so babundi, so bazoka, toyaka po tozwa matière, toye tosala. Biso toza bato bafanatique, biso toza population, toza na katikati. Mpe mikolo mwa kopesa mwa mpe conseil eza te, mpo oyo baosala bayebi. Bayebi mabe na malamu oyo basala wana, bamona yango. Invité na loba emoto. Voilà, merci beaucoup à Bichou Monsia derrière la caméra. Et sans oublier le boss Clovis Fipa, Clovis Fipa et Maman Doris, mm. Et nous voilà, aujourd'hui nous allons parler de la jalousie. Tout le bel kambo jalousie, tout le bel yango, boyoki un peu bandeko, nde bapesi ba vie na bango et tout, avec expliquer biso papa Aimé et puis la grosse, non linga tous un peu mukuse. Si qu'est-ce que nous pouvons retenir dans mambo tolobi lelo? Parce que tolobi un peu ebele, tonika tokanga conseil beaucoup plus na bandeko baka ba jaloux puis ba jalouse. Ok, par rapport à la jalousie, ce qu'on peut retenir est que partant il y a définition yango moko ya jalousie, ezolobela des tendances. Ezolobela tendance ya liboso ya koapprouver sentiment moko qui est normal chez la personne oyo olingaka. Olingi ozalaka kaka, azala kaka bien privé na yo moko, fidélité approuvaka epa na yo, apesaka mpa moto mosusu te, c'est chose normale. Oyo ya mibale, la définition kaka ya jalousie kaka oyo yo moko okobeta na téléphone na yo, eyoloba que c'est juste motu azo approuver mécontentement na oyo aza nango te, mais ezo se retrouver pa motu mosusu, mais il se dit que mpo na nini ye aza nango, nga aza nango te? Succès ye aza nango, efenga ndemi aza nango. Il y a d'autres personnes, quand ils te voient comme ça, ils disent: «Oh, nde téléphone oyo normalement ebongi na yo te, hein, ebongi na yo te, ebonga nde na ngai.» Tu vois, ya bato neti tobenga bango les assistants de Dieu. Donc ye amona neti Nzambe yo pembele moi monene wana oyo na ezala monene na bongo, ebonga nde na ye ti moto kosala erreur. Voyez. Apemba wana oyo penya aza nango te, apemba na ebongani na aime moni. Est ce que vous voyez? Donc mpo na ye, ye nde doit apporter correction. Donc kolo mokili na kolo bato na ye aosala na ndenge na ye oyo yo contribue ata na libanki moko te, mais tu vas apporter ton apport na eloko oyo kutu ezaka, ça tient pas debout. Bref, bato bazalaka jaloux na bato na sens ya mabe, parce que jalousie, finalité na yango ezala lilita. Tomoni na Bible, on a vu Joseph, bandeko ne bazali jalouse na ye. Mpo bandeke soki Nzambe aintervenaka te, bazwaka deya Joseph, babwaki na citerne mpo baboma ye. Jalousie ezali omo ya mabe. Bref, oyo koretenir, yaya, contente-toi de ce que tu as. Apprécie quelqu'un, mais koenvier ye te. Likambo envier oyo. Merci beaucoup, papa Didier. Po synonyme ya jalousie eza envie. Ok, papa Didier Max, Didier Max apesi yo mbote. Didier Max, l'homme le plus correct, la grosse. Merci Béni, un grand merci à ba oyo ba vrai vrai évangéliste Benjamin Isaiah, voilà. Hein, motema maman Nouchka Isaiah depuis Londres. En tout cas, vous consommez album oyo du moment, album oyo ezosala mpenza rage. Soki Yesu te, mobulu. Donc soki Yesu te, bango ezalaka soki Yesu te, soki Yesu te, biso obakiseli ye mobulu, biso tobakisi bokonsome yango. Soki Yesu te, mobulu, na motema mabe oyo eza awa, ki jalousie, olingi ebonga moninga oyo okokoma no mpe moninga yango te. So Nzambe apermeta nyonso na mosika, ke ezala ata ke ndenge natali ka pichu. Omoni na mosika. Nini ya pichu alati na tieka ata bamo cri akatani mutu. Donc consommer, hein, consommer vraiment album wana ekosala mpenza bien. Encore merci à Gislin Kazadi wa Kazadi, pourquoi pas à Jima Service. Na liloba suka eza kaka ndenge naloba: jalousie oyoyo, jalousie eloko mabe, jalousie mwana bato, donc akemba na vie, amata bato neti ye bomonake na moto, oyebi nzela okende te, ta mosusu moto mpe kokosala mpe makambo mpe tobengi mpe accident, mais Nzambe okomise parce que ayebi aa na but moko. Ojalousie na nini, mama? So oza jalouse, hein, créer mokili no, mposo oza jalouse neti ya moto, moto wana bando ozalaka bien, yo bando ozalaka toujours na se, yo solo bando ozalaka toujours na se na ye, obando omipesa badevoir na yo pamba. Lelo, donc lelo mwa oyo ya mokie oyo Nzambe omoni eloko oyo tobosanaka, tout dépend des temps et des circonstances. Motu nyonso aza na temps na ye oyo Nzambe epelelaka babiso. Toa bato mo bapesaka biso valeur te na bavie, biso oyo babenga bato balikolo kilo, biso oyo baloba or Nzambe abombenga place mo boyebaki que un jour la grosse mo boye aopela lokola Yesu laka abotama, Jésus Christ laka abotamaki nde étoile ebrillaki. Nga mpe na garda bande na nga. Question ya maloba ya bato ya banani bando olobela ngelo te, parce que je me connaissais oyo nano naza déjà. Et Socrate alobango: connais toi toi-même, miyeba. Donc kosala jalousie, en tout cas éclaire yo te na ndenge ozali vraiment esa na yo na jalousie correspondre te. En tout cas changer, hein, il faut changer mpenza, senga mpenza Nzambe pardon si akorepentir na jalousie na nga. Nakende natielaki moto eloko boye, mais namona akufa, mais azwa na ye eloko oyo nazelaki epane, nazwa te. Omuti kosala lisumu mapamba oyo bando obakisaka bamasumu no ebele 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 ebele, epesa yo eloko. Merci beaucoup. C'est père na lipamboli ya moninga mpo mpe Nzambe apambola, c'est ça. On se retrouve déjà prochainement. Papa Aimé, Mabang. Ba numéro na ngai. Non, libanga na bwaka kaka masa na ngai Ngobila. Ye na Komoriko wana, veut dire que soza mposa olia maki, plateau maki vraiment. Enfin, ya le professeur. Wani omelette. Non, le plateau des œufs en fait. Ok. Ngobila. Donc tobengaki Ngobila. Ferme, hein? Oui, donc ya tika mpenza, donc ye moto asimbi kitambo. Voilà. Créa Business. Créa Business, totravaille mpe en partenariat na ye. Voilà. Donc yango wana nde. Vous avez besoin, Créa Business ezo mélanger nyonso. Ok, donc wana. Créa Business. Donc en fait, Créa Business eza. C'est en suka na promotion. Ok. Pour ça numéro. D'accord. Oui, c'est ça. Voilà. Si on peut dire un mot, c'est moi qui me nomme DG de ça. En fait, c'est en fonction de l'agriculture. Mais nous avons 10 autres services connexes. Ça veut dire nous avons l'élevage, nous avons la décoration, nous avons l'esthétique, nous avons la assainissement, nous avons quoi encore? Commissionner. L'immobilier, Voilà, nous avons c'est le ça. meuble, nous avons tant d'autres trucs. Bref, Contactez-nous au 82 33 76 851. Vous aurez tous nos services à votre disposition. Merci beaucoup. Merci Numéro. beaucoup, DG. Tu as donné ton numéro. J'ai donné mon numéro, non, je réponds encore. C'est les 082 33 76 851. Pour ceux qui sont en Europe, c'est 082 3 3 76 851. Eyindi. Ah oui. Oh. Moi, notion moke ezalaka. Vraiment. Bakanisa bayoutube batanga te. Bango nde bakanisaka bongo. Batolakisi bango. Bakontinue mpe kokanisaka ya bongo. Eh. Mpe bakweyaka. By fuck you my man. Yango. Yango nalobi, yaya. Wana bacomprendre. Ah oui, un grand merci à toi Benny, hein. Merci na bino nyonso balingi partout dans le monde. En tout cas Benny, j'ai une surprise à t'annoncer. Maintenant, désormais, je suis à BNL TV. Donc, BNL TV, Bantu News Live. Donc, babito valoriser Bokoko. Donc là, ba français oui, ezala penza te. Trop lingala bakanza ba ike oyo bazolanda biso na etando ike. Osanti yo. Oui, déjà. Ntango bainvite nga. Déjà, partout oyo BNL ezali. C'est déjà où déjà? C'est déjà au Congo Brazzaville, déjà aussi à Kinshasa, et puis bamboka eza vraiment penza. En tout cas, nazo évoluer, oui, nazo évoluer déjà wana comme animatrice. Mais toza na yo mpe tolemba, toza na posa na yo. Oui, toza voisin. Oui, c'est ça. Tokoya mpe kuna, tokokatisa mpe kuna. Oui, c'est ça. Tokobeta tour. À mon numéro, plus 243 97 28 28 29 30 29 4, plus 243 ya molili mosheni, bien qu'anniversaire euti oleka vie, atie biso. Atie biso boye te. Mais kasi ngango nasala na video beni ata yo moko. Zela, temps na yo akobenga yo ezali. Ok, tout dépend de temps, c'est ça, faut comprendre. Moi ya Wili Mosheni. Koda mboka. Koda mboka bana, tomona jour anniversaire nanga, abenganga na. Bon. Aza fort. Bon, ya Wili Mosheni, boyebi déjà code ya mboka, code mondial, 97 28 28 29 4, oza mobimba WhatsApp nanga yango wana. Grand merci à toi Béni. Merci beaucoup à tous nos abonnés. Continuez à vous abonner sur notre chaîne. Bienvenue Mangwata ya Anissa Baot. Mosa Pemba kota nanda. Kobosana kate fa mobali te. Sans oublier. Kobosana te. Voilà, merci beaucoup Yannick Bongondo, 4 fois mobile. Tu vois, il a bani. Ah, Yannick a trop de mabanga. Yannick Bongondo, 4 fois mobile, le directeur. Voilà, l'homme le plus beau. Merci beaucoup. On se revoit à la prochaine. Je vous aime beaucoup. Continuez à vous abonner dans notre chaîne. Bisous. On se revoit. Congoli solo.